Saratola TV. Fally akoti, amati podium, bato balobi Fally ayebi koyemba te, Fally ayembi te. Bato bazalaki na posa ya rumba. Faux débat. Fally ayembi rumba te. Faux débat. Fally abwaki koleka baanimateur ne tout. Donc ye mo na récupéré plan. Droit chemin. Abwaki koleka ndenge abwaka na disque. Très bien. Saratola TV. Petit Fally, Fally afungoleli ye motema. Fally aza na mposa mwana wana ke mosika. Très bien. Parce que abeti Arena liboso Ferre. Saratola TV. Ite ya kanda, aza warrior révolté. Soki concert ya Fally eza mabe, concert ya Ferre elekai ndeni? Boni basango ya concert ya Ferre kasi? Te, ye kuta abeti lisolo nango te. Voilà. Saratola TV. Makambo na oyebi so eza makambo basolo. Vi abengi Bokecu: "Vraiment, bosata quelque chose, vraiment, petit wana mati podium, vraiment." Bokecu ayebisi ye: "Kofira nazonga, nazo expliquer ta na kotika dona." Saratola TV. Kofira, kofira nga nakoboma vi na nga te likolo na yo. Opesaki nga mbongo, mbongo ekosila nga lelo. Soki bakangi nga nake na Kisasa, nafingaka Chilolo. Saratola TV. Bato bapapa combien baa na mabanti bakotya perruque ezali baolata yango? Est ce que oyebi ke jour ya concert Kofi, perruque ekweya 4 fois? Ah. Cindy amona mpasi, nazoyebisa yo dona. Saratola TV. Via otala mpena boye, perruque elongwa wa na sauce yango. Via alali na kitambala moye, batya sukole, bazongisa eza te. Via atali mpena alia: "Vraiment, vraiment, oh, vraiment Didi, vraiment Didi quoi, nayebi te Sandra, vraiment, oh Didi, oh Didi." Saratola TV. Bana mo amba e ekomi ntango topona molobeli na biso. Candidate député national ye wana Ketia Olangi, numéro 323, wana. Confort et proximité du service. Véhicule neuf. Tarif accessible pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée. Réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 00 00. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Bana Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko yango oyo. Restaurant Chez Frank Putu FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa na restaurant Chez Frank Putu FM babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire ke barumba balive mpenza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mokie te, mpo ambiance ezongi sikoyo na Paris, Chez Frank Putu FM. Mpo na bino bato boza koluka esika koorganiser anniversaire, mariage, réunion to conférence, yeba ke awa na restaurant Chez Frank Putu FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mobimba. Soki organiser bamanifestation na yo awa, ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant Chez Frank Putu FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10 heures ngingo tii na x temps. C'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Emilie Zola 95 870 Benson. Mpo na reservation, okoki kobenga na numero ya telefone oyo +33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant Chez Frank Putu FM. Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu mpe na accueil ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant Chez Frank Putu, ekeye ezongi wow. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Et après plus de 10 ans que la culture congolaise ezalaki susu na top te na Europe mobimba partout. Et aujourd'hui, c'est en 2023 que l'histoire retiendra que c'était un certain 25 novembre 2023 que l'artiste musicien congolais Fally Ipupa a réussi à déverrouiller ce système appelé combattant. Aujourd'hui, si hier, le musicien congolais n'arrivait même pas à se produire dans la grande salle ya France, le musicien congolais n'arrivait même plus à faire de production dans Europe. Et aujourd'hui, grâce à lui, l'artiste musicien Fally Ipupa, qui a réussi à faire ces grands événements et à déverrouiller le système. Il est le premier artiste à faire le stade de martyr dans la génération na ye. Le génération d'après le Wenge, Fally Ipupa est le premier artiste musicien à faire un grand concert au stade de martyr de Pentecôte. En 2020, il était aussi le premier de sa génération de faire le Bercy de Paris. Alors, on peut dire que merci à l'artiste, on peut féliciter l'artiste musicien. Toujours na kokotaka na ba réseau, ce matin j'ai vu une vidéo de notre grand frère, le bulldozer de la presse congolaise, vieux na biso Joka Kabengele, la personne qui a surnommé Fally Ipupa El Maravilloso, et la personne qui a surnommé à JB Mpiana, l'homme qui a sucré le banane. Et na yoki comment Joka Kabengele oyo azalaka parti pris te, Joka Kabengele oyo depuis un certain temps il reste là au milieu du village, comment il a placé les mots pour son frère Fally Ipupa. Et de mon côté, je dirais que je suis trop très fier même d'avoir une même nationalité que Fally, même nationalité que Koffi, même nationalité que Ferre Gola, même nationalité que JB Mpiana, ainsi qu'Innocent Balume Gaz Mawete. C'est l'Afrique qui gagne. Si aujourd'hui, une légende africaine comme Youssou N'Dour azali koplacer bamo moko, nakobenga yango éloge kutu peut-être eza mokie, pour notre artiste Fally Ipupa. Si même les Français eux-mêmes disent que c'est pour la toute première fois qu'un Africain asala exploit ya bongo na France. Si même une grande télévision du monde, M6, basali reportage pour parler de cet événement grandiose. Et pourquoi pas vous et moi, oyo toza de la RDC, oyo toza ba Congolais, parce que olingaka Fally te, parce que soki olobi bien ya Fally, artiste oyo okumisaka akobloquer yo, artiste oyo okumisaka aosola na osu bien te, tu préfères nier un événement oyo esali fierté ya Ferre Gola, oyo esali fierté ya JB Mpiana, Koffi Olomide ainsi que tous les autres. Si seulement nous sommes pour l'avancement de la culture congolaise, ensemble tous, on peut dire bravo à l'artiste Fally Ipupa. Mesdames et messieurs, bonjour. La semaine commence, vous nous suivez sur Toute Info Télévision et sur Saratola TV. Nous allons essayer un peu d'analyser sur l'événement du samedi passé, comment Fally Ipupa a réussi à faire pleurer les personnes dans le podium. Moi, je vis le maman qui pleurait. Comment Fally Ipupa a réussi à faire deux concerts le même jour. Il a fait deux grands concerts le même jour. Un concert. Na kati ya Paris la Défense Arena, l'autre concert na Kinshasa na terrain ya GD. Deux concerts le même jour oyo esali plein. Moi, je ne suis pas le journaliste oyo bazala wana mpona kolobela kaka peut-être artiste musicien moko, mais moi, je suis là mpona kolobaka bolamu ya baartiste musicien. Et pour le moment, le 25, c'était prévu Koffi Olomide se produire en Suisse, mais Koffi Olomide se produire te. Le 25, Ferre Gola abetaki concert na Côte d'Ivoire. Bravo, merci. Mais les concerts de Fally, il y a le 25, ezalaki concert historique koleka oyo Ferre abetaki na Côte d'Ivoire. Pourquoi? Parce que c'est pas une première fois Ferre se produire na podium wana. C'est pas une première fois Ferre Gola se produire na salle wana. Ferre Gola abetaka na ye. Moi, je vis même le page oyo bakumisaka Ferre. Concert ya Ferre bandoleka na streaming en direct, mais badiffuser concert ya Ferre Gola te. Ndomolino adiffuser concert ya Ferre Gola te, mais ezalaki na streaming. Mais Ndomolino oyo ezali page ya Ferre Gola oyo esoutenaka Ferre matin, midi, soir, adiffuser concert ya Fally Ipupa na la Défense, ce qui prouve que c'était la fête ya Afrique, ya Congo ya mobimba, na bango nyonso bamusicien na kati. Nous sommes obligés de dire que la vérité, si aujourd'hui nous sommes Congolais, sachant que toza na bon côté ya histoire ya musique ya Congo, ya musique ya Afrique. Aujourd'hui, musique ya Afrique eza suka na Abidjan te, eza suka na Nigeria te, eza suka na bisika boyebi te. Ekomi mpe na Congo, ekomi mpe na Congo, na Kinshasa, epai ya Fally ainsi que par ya musicien tout. Elle est avec nous, Sarah Tola. Tozomeka mpenza kolimbola yango mwa moke na mwa bokebi, likambo moko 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 moko. Selon basource na biso, on nous a dit que bacombattant oyo bautaki Belgique, bacombattant oyo bautaki Belgique nde bango baye basalaki kabale na bango ke une fois soki baréussir na salle te, baboma nzoto mpo baréussir na ndako ya Fally. Bato bakoteli Fally na France, bacambrioleur wana, on nous a dit na bacertaines sources que ce sont des combattants ya France te, mais bacombattant oyo bauti Belgique. Merci, parce que France ezali pays ya mibeko, bacaméra caché ezala par-ci par-là. Et après baenquête oyo nde bokocomprendre que combat ya bacombattant ezali mpo na bolamu ya Congo te, mais combat ya bacombattant ezali mpo na banzala na bango. Saratola, bonjour. Bonjour papa Dona, bonjour na bandeko nyonso bozwi libaku ya olanda émission na biso na journal lelo. Bonjour na bamélomane na bonne musique, bonjour na badiaspora, bonjour na bameilleur fan du monde, bonjour na bato nyonso bokolanda nga na Toute Info et puis na Saratola Télévision. Bonjour mpe na baréalisateur bana nsima caméra. Bonjour na bandeko nyonso oyo bolingaka nga. Bosabonner massivement na bachaîne oyo bokolanda nga na minute oyo pour ne pas manquer ata émission ya Saratola moko. Voilà, merci beaucoup Saratola, semaine ebandi. Makambo pe lamuki pe bandi. Esengo ezali ke tosilisaki semaine na tosilisaki week-end na biso na ba événement mo boya bien. Alors, tokozonga directement na événement le 25, parce que le 25 tozalaki awa na plateau oyo, toloba na bato, tozobenga bato de partout que boya, eloko ya mabe ekozala te. Sarah, tu regrettes d'avoir fait la promotion il y a le 25 novembre? Tu regrettes d'avoir invité bato baya na concert ya Fally, ou bien tu es heureuse que oparticipaki quand même na fête wana ya kobenga ne fût-ce que ata deux ou trois personnes baye, parce que Saratola apesaki mbela? Naza très heureuse. Oyo eleki heureuse erani. Eza content, après content, heureuse, après heureux, eza joyeux, hein? Naza na oyo eleki yango nyonso wana nde yango. Voilà. Esalaka mpasi soko accompagne motu moko boye ekesala échec. Très bien. Otala baénergie na yo opesaki. Otala ba émission, parce que faire les émissions comme ça eza kopesa oyo eza kati na nga. Oyebi kosala. Naobimisa baénergie. Très bien. Naobimisa yango. E otala sikoyo batemps wana nyonso tu navandaki, nalobelaki. C'est vrai, bato bakoma na bacommentaire mpo Fally aza na actualité, okotisaki 100 fois. Oui, baactualité mpe ebele ezali ekokotisa mpe 100 francs. Baactualité politique, mpo ani tolobela? Tolobela yango te. Ozo comprendre, ekotisaka mpe 100 francs, mais tolobela yango te. Donc premièrement, kolobela yango ezalaki mpona kosoutenir esimba. Tozwa barésultat oyo tozwi, oyo nde ezalaki but ya baémission na nga. En tout cas, merci na retour oyo Fally apesi biso. Efrappe kaka na Congo te, mais frappe na Afrique mobimba, partout na monde. Très bien. En tout cas, une fois encore, merci à Fally Ipupa, merci na bawarrior, merci na bawarrior ya bamboka nyonso, parce que les warriors sont partout. Partout. Omona elobi na mindele bazoyemba, bakobina. En tout cas, un grand merci mpe na bamélomane nyonso ya bonne musique, ainsi que baartiste oyo bazalaki invité, oyo baaccompagnaki vision ya Fally Ipupa le 25. Trop bien. On peut commencer directement na début concert. Tomoni à partir ya ba 17h, 18h, bato mpenza babandi koya ya libanda. Tomoni bato ndenge bandaki koya, et puis bato oyo bazalaki na kati, ndenge bandaki kobwakela biso baimage mpona kolakisa ndenge nini salle plutôt ezali koremplir maleme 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 maleme. Est ce que na air concert ebandaki wana, ere omoni salle wana bato baokota na ebandeli, mais ndeti bato baokota te, ozalaki déjà na kobanga pour dire que non, en tout cas lelo mwa mobali abeti nzadi, lelo toyebi te tokosuka ndenge nini? Baimpression na yo ya début ya arrivé ya bato? En fait, nga amonaki ntina moto afilmaki, azalaki en plein live. Naza kotala ye, naza koluka balive pa bandeko par-ci par-là, namoni te. Naki otombe na live ya sœur na biso Rachel Kisita. Ah ok. Ye azalaki en direct, azali na kati mpenza ya salle. E bandaki kofilme ye, e baofilme ye, baza libre, baa bajournaliste. Oui, basala mosala. Te, bafilme ntina bapartie video ezalaki nanu bato bakoti te. Or que libanda bato batikalaki, retard esalama na bato bangi na babillet électronique. Yango omoni aire moko Nana Boduka publiaki boimprime babillet na papier mpo ezala na facilité. Ah, oyeka olakisi, okoti. Okoti na yo eh. Donc ezalaki ndele akomaki koréfléchir mpe mwa trop billet, otala téléphone et tout. Alors bato ebele bazalaki libanda. Sikoyo to natali yango, ah, natali montre. Otali événement. Natali yango, natali montre, nazwi image ya Bercy. Ezalaka boye. Natali montre, natali stade. Otali Martyr. Ezalaka mpe kaka boye. Abi ah, rien, nakokota na monde ya doute te. Nga baénergie na nga eza ya positive, ekendaki ya négativité te. Trop bien. C'est vrai que bato nao bakoti te, il y a encore du temps. Mpe no akomi te. Espérons toujours. Bato komomona balive, bato mosusu bandi okota balive, baretour ebandi ozonga, baretour ebandi ozonga, et après ça les bombardé. Abi Fally Ipupa, c'est quelqu'un d'autre. Trop bien. Il est temps Fally Ipupa faut abeta bastade ba U Arena wana nyonso, faki obeta mpe ya Amérique. Faut abeta mpe Stade de France. Fally Ipupa azo construire histoire mosusu ya musique ya Congo. E toyebaka à l'époque bavie na biso batikelaka biso stade kala, ezalaka yo na succès, obeta stade lokwa JB na Wera. Bapaloli yango. Sikoyo badevoir oyo nde Fally atikeli biso oyo eya mwa genre, mais ekocontribue histoire ya musique. Lelo Fally soko aza te to atiki musique, oyebi ke motu mpo ya ti oleka ekomi problème. Ekomi mama na devoir. Ekomi lokola Messi na baballon d'or oyo aza nango ti ozwaka, azalaka nango 14. Oui, imaginez 14, hein, mais nani? 8. 8. Messi aza nango 8, na azalaka nango 14. Motu te. Donc ye monde aza nango 8. 8. Sikoyo ti ozwaka 8. Obana de 1 à 8. Okobeta combien de matchs, ekozwa combien d'années? Parce que Fally lelo baexploit asala zina na asali baexploit minene mpo dans 2 ans okanda asali baexploit oyo, hein? Sikoyo Fally asali plus de 18 ans de carrière, yebisanga yo sikoyo osala combien? Combien de carrière na yo, fozala na bane boni? Donc. Nga nayaki vraiment oyo eleki content na joyeux wana nde place nazalaki. J'ai compris la grandeur de Fally, namoni importance ya Fally, namoni apport ya Fally na culture congolaise, namoni apport ya Fally na Afrique, parce que y a aucun Africain abeta U Arena ti asilisi yango, atondisi, baremercier ye, badisque certifié, jamais. Donc c'est la première fois esalama na monde mpo na baafricain babeta na U Arena, et c'est la première fois U Arena baconcert ebetama. 50 Cent auti obeta. Auti obeta. Angwima ezala ye te. Arena ekomi référence lokola Tour Eiffel. Arena elongoli Tour Eiffel, ekomisi yango Tour Eiffel. Mutu bato nyonso bake Poto, omoni bango deya na Tour Eiffel? Pas encore. Foto ya liboso baokanga wapi? Na Arena. Angwima oyo concert wana ezwi ye moko France avandi, alobi baconcert ebetamaka awa. Bana biso bafrançais babetaka baconcert, mais cet Africain, il est quelqu'un d'autre. Fally aza motu mosusu. En tout cas, concert wana, soki natali yango, nazotala place oyo nakotya Fally, et ça sert à rien oyo comparer na baartiste na biso ya Congo, parce que bacomparaison mosusu ezalaka korabaisser baninga. Très bien. Po niveau Fally akomeli nango, so natie na compare na Fabregas, ya lokola nafingi Fabregas directement. Oh, comment ça, omatisi ye to ofingi ye? Nafingi ye, parce que na bato baomona ke baplace oyo Fally akomi na baexploit Fally asali, Fabrice no asali yango te. Siko obandi ocomparer ye na ofingi ye, parce que eza lokola ozwi mobola, motu moko aza mobola to moto apusu, ozwi ocomparer ye na riche papa, otuki ye ti. Otuki ye. Ofingi ye makasi. Donc otioli ye quoi. Otioli ye. Na moment moko, bajournaliste, tosala effort ya kovaloriser baartiste na biso batikali, totika kocomparer bango na Fally. Eza insulte oyo tosala, insulte na ngambo ya bamusicien oyo baa na se, eza manque à respect na ngambo ya Fally oyo aza likolo, aza exploit ya musique ya Congo lelo. Moi, je dirais que Fally a tout dit et il a tout fait. Fally a tout dit, il a tout fait. Sarah, s'il faut énumérer quelques événements culturels, quelques événements musicaux, ya Congo na biso, soit ya Afrique, oyo esalama ya banombre de personnes mpe ya bagrande salle, événement ya Fally wana ya le 25 ekozala à peu près 40e événement ya bongo. Esi esalama déjà ndeti na bane nini? Esi esalama déjà ndeti epai ya banani bagenre baévénement wana? Non, y a pas. Ah, ezalaka na commentaire bato baya oloba pamba. Toana événement moko te esalama lokwa Arena, eza te. Banda Congo ezala Congo, toza na événement wana te. Eningisi Poto, mondele abimisi mbila na nzela, rien eza te. Donc oyo nyonso Fally asali wana, asali yango na Afrique te, na Europe? Na Europe. Même na Kinshasa awa, eza na événement moko te esalama lokwa Arena, eza te. Bango moko nao na Arena baa na événement moko te. Tala, artiste asisi kobeta concert, bamanager ya U Arena babi I take his money beaucoup beaucoup. Fally e zwa. Et puis ole bapesi moko, tala vertige, babisi ata 4. Babisi yango 4. Ouais, 40 000. Oui, 40 000. 10 000, 10 000, 10 000. 4. 4. Borosaka moko te, komi 40 000. Mais makambo mpe ya bainvestigation mpe eyaka mpe mingi awa. Est ce que oyo babiloko bapesi Fally wana ya bacertification wana eza ya solo? Parce que ya koma suke no bato bakende susu kuna na Arena, oui, bakende kosala investigation. Nakokoma zoba volontairement te. En tout cas, stratégie ya bacongolais ya komikomisa zoba volontairement, nga nakota na ligne wana te. Nakokoma zoba volontairement te, parce que Fally asilisi concert, ake ndako ne te, baye opese na ndako te. Na kati ya salle. Donc bazofilme. Esili mindele, et puis ezalaki kaka bacaméra mindele, je crois, na telefone moko ya motu moko abimisi vidéo. C'était les blancs. Baye babandi koremercier, ils s'attendaient même pas à ça. Bazwi, bapesi ye 4, 10, 10, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, baremercier ye mpo na 40 000. Et puis ngai, moi je crois que bateki plus que 40 000, parce que yana bawarrior mosusu mpe bayaki te, babangaki. Oui, babangaki insécurité. Kaza na bato na solai na bango ya mama Sara, tobanga na biso, toke te. Bafamille mobimba bakendaki te, bato ebele, bawayo ebele bazalaki présent te. Donc, et puis ebele mpe bazali libanda, batikala ye libanda, misu mpe bakota ye te. Donc ça montre que. En dehors ya babillets etekamaki en ligne, ils ont vendu les billets aussi sur place. Sur place pe, oui. Bajo wana mna balelaka na nkombo ya Fally. Bateki mpenza koleka 40 000 wana. Baboyi koloba, baloba montant bateki te parce que baotaxe bango na France. Ouais, impôt emata. Yango wana balobi te, mais bajo wana balela yango. Moni bazeli ata Fally take epema elande te. Ntango azosi, donc bango mo batali totalité nde batekeli. Donc Fally tia obeta, bango baosalela ye. Ntango esili, concert evide, basali nini? Bapesi ye. Ozo comprendre? Donc eloko ya kosa eza te parce que esalami kuna na kati. Bazelaki te o Fally ake na ndako bacréer. Oh, batriquer o nini. Esalami kaka kuna. Eso ozwi baconcert nyonso bato bauti obeta na Arena wana, omona artiste moko te bapesi yango ka Fally. Alors toloba sur le plan sécurité, bato bazalaki koya de partout parce que Arena ezalaki mpe eza na badifférentes portes nango, ezalaki na porte moko te. Alors est ce que eza na bato mosusu oyo bakoloba ke ndenge banda oya na nzela wana, eza na bacombattant bakalaki bango place bandaki koya, bazalaki na mwa sécurité? Sécurité, nalandi tata Oscar na Bercy azalaka, mais azalaka menacé na nzela. Azalaka en plein aofilme, baomenace yo: "Tokobeta yo." Ezalaki mpena trouble. Après yo osala sous vidéo na ye ya Arena abi: "Oh, on a été trop à l'aise, où sont les combattants? Boza wapi?" Donc bato baye à l'aise, bazongi à l'aise. En tout cas, sécurité ezalaki assurée. Sécurité ezalaki assurée. Sara Tola, ntango équipe nationale ya Léopard na biso ekendaka partout, tosengaka keno oyela biso bacoupe, esala boye, esala boye, esala boye, esala boye. Mais eza mpasi. Touti tozwaka CHAN, ka CHAN tozwaka yango ka ba 2008, hein, si je m'amuse pas, 2008 nde tozwaka CHAN. Ça fait longtemps tozwaka su bacoupe te. Alors baexploit oyo bamusicien na biso ya Congo baosala, exploit oyo Fally auti kosala, est ce que lelo quand même, soki Fally akiti na aéroport ya Njili, quand même ata ministère ya culture ekoki ata peut-être kosolo, même pas kopesa ye mbongo? Parce que imagine, bajoueur bazwaka bambongo me baya na eloko te. Bajoueur baluwela bango baavion, badélégation, makambo tututututu. Mais est ce que Fally soki aye na mboka na biso, non seulement ka non seulement bamusicien ba bavictime, en fait art, les artistes baza négligé, même bacomédien. Oyebi ke na Nigeria basoutenaka bacomédien? Très bien, oui. Leta na bango etiaka mbongo, etie finance, esaliseli bango bafilme minene, ememi bango na bamboka, bake kotourne. Donc budget ezobima mpona baartiste. Mais on dirait baartiste en général, ministère ya culture bakipaka bango te. Bazelaka akomi maladi, e artiste en danger, benga mama nani oyo, benga mama nani oyo, bakundi mutu. Mais baartiste baosala baexploit. Même trophée suka Fally auti obotola bagims awa na Davido, na baBurna Boy, normalement kozonga na ye boye, papa, fasala quelque chose. Ministère culture. Est ce que oyebake normalement batrophée Fally faut eza place? Normalement na place publique. Oui. Bato bakenda kovisite yango. Oyebi baaméricain baa na mbongo ebele pwani. Tokɔta musée moko na Adasa, na tozalaka ku koleka na biso. Adasa tellement ye atangaka anglais, ayebi makambo anglais: "Oh mama, on visite ici." Ngabi: "C'est quoi?" "Oh, c'est le musée." Ngabi: "Musée naki oluka nini na musée?" "Oh non, on doit payer mutu moko so 89 $ boye po visiter musée." Po kota kaka. Natuni ngabi: "Adasa, monkoto ya kala oyo eza ya nani?" Abandi oyebisanga bi: "Mama, tu vois la différence de la RDC et d'autres pays, c'est ça. On mange le fufu, mais toyebi moto adécouvert fufu te. Mais sapato oyo, soulier oyo ozomona oyo, mpo ka Michael Jackson alataka muscarpin wana, ekoti musée. Mpo kota, faut futa mbongo. Mbongo ezokende na leta, artiste azobénéficie na quelque chose." Très bien. Okóma kuna o robe oka mpo Rihanna alataka, bango basomba yango mpa Rihanna, baexposa. Ba Ballon d'or, ba nini. Donc ozomona bazo promouvoir, or ba trophée Fally faki ezala, faki tozala na musée moko ya ba artiste, ba ballon, ba nini, ba trophée na bango totiaka, ba disque d'or. Bana na biso tokobanda obetela bango toke musée na année 2023 le 25 novembre, l'artiste Fally Ipupa vrai olakise na ba preuve, toke ovisite disque d'or na ye to trophée na ye, ozo comprendre. Awa eza te. Apparemment baartiste bana considération. Baza saboté. Soki ozwi Rihanna so alati elamba na ye, gouvernement na bango ekende esombi elamba wana, bapesi ye mbongo, bazwi yango, bake bakoti yango na musée. Omona milliardaire moko alingi alataka elamba wana Rihanna alataka, ake asombi yango, million de dollars ezobima. Nayebisi Adasa, mokoto asali te, oyo nake nango wapi? Abi mama yo. Mpona bango eza motuya. Sarah, réponds-moi à cette question. Nde eza boye, nyonso eza à vendre. Yo kota kaka awa. Tuna. Tuna prix. Est-ce que eza na place mosusu epa Madame Tasso, Madame Tissot, pardon. Madame Tissot ahonora ba star américain tout. Très bien. Ya bafilme, ya bachanteur tout, nayebisi yo tout, baderok baa na kati, okuta bastar tout. Mais comment bastar wana baaka bikeko, mais mpo ko totala bikeko yango? Tu dois payer. Hey! Soki ndeti lelo moto auti libanda, un styliste ou bien motu moko bauti libanda découvrir baartiste congolais. Non. Alingi juste ayeba, atala bilamba Papa Wemba akufelaka na podium, parce que Papa Wemba akufa na podium. Aucun artiste akufa bongo na mokili nanu te. Papa Wemba le seul artiste oyo akufa bongo na podium, na micro. Tala. Soki alingi atala, bo natala bilamba oyo Papa Wemba alata, ketch alata na micro, akufa na micro. Wapi micro Papa Wemba akufa nango? Nanu bilamba oyo Papa Wemba alataka eza wapi? Voilà, sapato alata. Apparemment culture ya mboka na biso faut revoir babiloko wana nyonso, parce que lelo oyo, est ce que oyebi ke soki oke Israël, oki okuta zambala Jésus Christ? Ezali. C'est payant pour visiter. Tombo ezali. Pourquoi? Nyonso. Biso eza te. Fleur, bafleur oyo baya kotike, oyo bayaka nango mpona kotia na tombe ya Jésus eza. Mpona nini? Le fleur. Ya biso sikoyo, pourquoi pas? Babi pharaon mpe monument na momi na ye ezali, monument ezalaka. Ezali. Biso baartiste baokufa, baokende kaka boye sans trace. Papa Wemba azalaka grand, grand na ye eza place nini? Tokolela Papa Wemba kote nini? Ekóma kaka o babare na Matonge. Ah, moto auti Japon, esika mpo basala basuccès na Japon, auti Japon, aye kaka, bomemi ye kaka na bar na Matonge, na bar. Basite touristique te, parce que towana na vision ya tourisme te. Omoni, soki tourisme na mboka mopaya, yaya, oyoka visite de statue tel, visite de statue tel, babetela histoire nde batonga, po statue ya liberté moto atonga yango France, Europe. Babeto eloko nini esalaka ke bango batongela bango statue de la liberté, bango mpe batongela bango Tour Eiffel, balakisa pont bridge, pourquoi batongaka pont oyo, pourquoi mutu tel akufaka yango. Monani bilamba Michael Jackson, zela tomema yo. Ok, donc ozofuta mbongo mpo mona eloko ya moto asa akufa, mais quand même omona loko ozwi chance, omoni de son vivant te, omoni ata moscarpin. Nous, on dit ça, c'est parce que nous aimons la culture. Nous sommes des culturels, nous aimons la culture. Nous accompagnons la culture. Oui, mais Adasa jour wana aloba nanga makambo ebele. Ngato na bando critiquer. Ah, robo voilà ngo ekatana boya bi maman. Tu sais combien d'années voile esala? Bato boyokaka lisolo o Jésus Christ, Jésus Christ. Mais kende oki omona mitambe place Jésus Christ atambolaka, ti lelo eza ba encercle yango, mer ya Jourdain. Ti lelo mai ya Jourdain ezali. Mais pourquoi na Congo togarde ba historique te? Alobi mama, tu manges les fufu, oyebi moto adécouvraka fufu liboso? Nga bi nayebi ye te. Abi si c'était en Amérique, bonga boyeba. Banga bayeba déjà. Et puis banga batiela bino ye na musée, mais c'est XZ moto adécouvraka fufu liboso, mais tolia lelo fufu. Très bien, nous allons avancer avec notre émission, Sarah Tola, parce qu'aujourd'hui c'est Fally. Bana nde bakoma obima libanda, bana bakoma comprendre que différence ya mboka na biso na bamboka. Bakoma comprendre biso to na retard à siècle. Na retard. Donc ozomona mwana soki abimi, akoma okende deya bapoto, omona mwana mayele efungwami. Donc acomprendre na makambo oyo batangisi ye na classe te, acomprendre yango kaka ndenge aotambola libanda, azomona baolakisa oyo eza boye, oyo eza boye, oyo eza boye. C'est important. Lelo tolobaka Diego Cao qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Diego Cao wana azalaka place nini? Oyo tokoki elakisa bana ke regarde ce monsieur ici, c'est lui qui a découvert ça. Il est où? Alors, aujourd'hui, nous sommes en train de dire parce que ce Fally, et nous le disons pour na kopesa bakonzi mayele basauvegarde. Oyebi ke heureusement kutu bakimbangiste bayaka prudent. Est-ce oyebi ke bakimbangiste eza justice te, eza culture te, mais bakimbangiste bango moko nde batongela papa Simon Kimbangu baplace na ye nyonso tu wana. Bango moko. Historique, bango bato bacréa historique. Tellement azalaki accompagné na bato ezalaka mpe na mboka na ye nde basala que oui, partout esika amela mai, esika lala, esika fanda. Afali eza nini? Baexploit oyo mwana mobali oyo azosala na mboka oyo, na musique ya Congo, na culture congolaise, bamakoso baokoma. On n'a jamais vu un tel artiste africain. Sikoyo bilembo ya Fally eza wapi? Batrophée, Fally aza na batrophée na ye. Pourquoi pas ministère ya culture bakosenga batrophée ya Fally, baexpose yango, bakose faire de l'argent nango? Fally ya des fanatiques, Fally aza star international. Lelo mundele akouta poto, ayeba na oluka place boexposa baartiste na bino. Est ce que tozalaka nango? Eza te, eza te. Omema bango kende na maboko ya victoire. Ketala bakombo na bango obike, bakombo bakomo yiba kombo ya mama Pongo, ya Pongo Love bayiba. Pourquoi pas créer un musée pour les artistes congolais? Bato balingi bamona na ye mama Pongo Love, toa na bilamba moko mama Pongo Love, to toa na velo na ye banda akovanda. Velo eza? Est ce que bango bata na ntina kozwa velo wana? Est ce que baa na vision wana ya kosala musée? Musée oyo basalela biso biloko nini yaka na kati ya musée wana? Oyebi nano nakenda nanga te, yaka bafoto. Te, moko mosusu foto kende, toke visite nanu, tokoti mpe na kati ya musée na biso, totala nini na biso. Nous sommes des journalistes, on est venu faire les investigations. Voilà, tolakisa, to faire découvrir musée na biso, bato bayeba, badécouvrir musée. Il y a quoi dedans comme musée? Na musée fo tomona bapapa Lwambe, tomona batrace na bango na ata guitare Lwambe aza kobeta eza wapi? Guitare eza wapi? Oyo badesina na victoire wana. Ah papa, yo ozoloba kodesine, tosala nango nini? Tokaka nani ya nani ya papa na biso Alingwala uta okufa, ah, le poète Lutumba Simaro, guitare ne eza? Tokufa ka lobi lobi awa leta mpo bango basala ndeni. Ah, nana akufi, papa Lutumba akufi, leta ezwi mbongo, epesi famille erécupérer babiloko wana. Oyo eza important, ekoservir na kati ya histoire Congo. Toa na histoire te, yango na bifale azotonga histoire. Mais na kotonga histoire, est ce que culture ya mboka na biso eomona to eomona te? Sara Tola, avançons. Joueur kaka, bango bazaka na bajoueur. Imaginez. Aokende boye, abeti bale na ye, baganye mpe te, bazonga boye, baprime. Soki atie but moko, ana 100 000, ana 10 000 na but oyo akotia 2 buts, 200 000. Baoya mpe ata na trophée te, eloko te, nini te, coupe te, mais heure bazokóma mbala moko salaire ya prime, bazokatela bango mbongo. Bongo bamusicien basali nini? Culture Est-ce que kaka bajoueur te? Joueur esi abimisi ata 10 francs mpona akende kobeta match libanda? Ah. Ke abimisi 10 francs poche na ye? Ye na billet. Na nyonso, kolia, kolamuka ya chaque jour. Na biso baobimisa na baavion, na babillet, na basale. Na badélégation. Tala délégation eke koaccompagne Fally. Or ministère ya culture nde ah. Afacilité makambo, afacilité ata babillet. Azobima. Afacilité ata babillet. L'état azwi charge ya babillet, l'état asali. En fait, Nzambe asunga kaka papa Fatshi, miso eza kaka pa na yo. Toza na posa mpenza ya changement. Tokendaka libanda, makambo tomona libanda, tongi tomona yango. Oyebi, jour moko, voyage oyo asuka oyo kaka, touti États-Unis, tokiti na Charles de Gaulle, tolongwe wana, tokiti Braza, Braza Kinshasa. Oyebi aire toya na avion, tolongwa sikoyo. Braza. Te, tolongwa France, toke Braza. Aire tokoti Afrique, tokomi pembe na Braza, aire baoyebisa biso tolingi to atterrir, ceinture de sécurité. Totala kaka na se boye, molili. Tomilobeli: ça c'est l'Afrique. Différence mpenza. Le pays de nos ancêtres. Ça c'est l'Afrique qui fait noir. Tokiti aéroport ya Mayamaya, mwa bamwinda na aéroport, tokomona batobogan wana ezwaka bato wana. Toa nango te na Kisasa. Eza te. Yango mona nalingaka même pas kolobela politique, parce que il y a beaucoup de choses à réclamer. Dans en tout cas kuna, si nous osons. Quand on regarde, donc nga sikoyo na mituni, bakonzi ntango bautaka, auti États-Unis, azozonga na mboka na ye oyo aza mokonzi, amoni kaokita na toboggan te, babenga yango soki toboggan, soki eloko nini, maokita na escalier. Il trouve ça normal. Toyaka na bagate te. Donc biya Congo, osombaka biya na gate te, wana esika oluka gate te. Donc mwa kobima, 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 tokoma obima, tokoma comprendre ke mboka na biso esenga mosala lisusu. Papa Fatshi akuti mboka ndenge ezalaki, azomeka kobongisa. En tout cas, papa, bongisela biso Congo. Papa, salela biso bachangement culture ya mboka na biso. Ministère, ministre ya culture et art, kozalaka kaka mpona football te. Tala bato ya musique, tala bacomédien. Ezalaka kaka te so balingi bakufa nde mbongo ebimi, bakunda ye leta. Non, na ngambu mpe ya bandeko na biso baartiste musicien, boyebaka mpe kofuta bampako oyo bafutaka mpona poto, bafutaka na SACEM. Sarah, donc en tout cas, que biso temps ebele, parce que c'est quelque chose que nous devons prendre peut-être temps na yango pour expliquer kaka bato. En tout cas, avec les temps, nous allons faire cette émission. Et aujourd'hui, nous sommes d'abord en train d'analyser le concert ya Fally. Tika na yo, maman. Papa, tika na yo. Babagage kutu, longue histoire. Eh, kuna, eh, mo pe bunga pe, ebungi pe. Alors, Sarah, évoluons avec le concert de Fally. Évoluons. Tozwi maintenant, bato bakotisa letondi. Première partie ya concert ya Fally, tomoni ba DJ babeti, tomoni petit Fally amati. J'ai une petite révélation pour la petit Fally. Namoni, tomoni petit Fally amati, bato bagangi. Qu'est-ce que pouvez-vous analyser pour l'artiste le petit Fally? Petit Fally, Fally afungoleli ye motema. Fally aza na mposa mwana wana ke mosika. Très bien. Parce que abeti Arena liboso Ferre. Abeti Arena liboso ya Koffi. Polémique, nango na polémique. Polémique te. Polémique. Mpo nakende yango polémique te. Abeti Arena liboso ya papa Diego, abeti Arena liboso ya Héritier. Kasi mpo olobi polémique, nazongisi yoka wana. Abeti Arena liboso ya baartiste ebele. Très bien. Fally apesi ye visibilité. Na visibilité wana, soki aza mayele, ake mosika. Fally avendre ye bato tu. Fally atikali bango basala lever les rideaux. Fally avendre bango bamignon Abraham. Fally avendre bango parce que tant de producteurs batali yango. Bandeko na biso ya babrazavillois, Fally avendre bino. Tidie, soki Tidiane Mario, Fally avendre ye. Oyo wana mosusu ayembaka na Kiswahili boye, bango nyonso. Nyonso fateki bango bien. Avendre bango. Alors, so bamayele basaisir ka baopportunité na bango, baoke mosika. J'allais rajouter quelque chose rapidement pour na moi révélation moke pour na petit Fally. Lelo so tobi totala film La vie est belle, ne babetela biso histoire papa Wemba ndenge aya na Kinshasa. Papa Wemba ya makolo ngulu na culotte na singlet. Est ce que oyebaka que film wana ya La vie est belle eza historique, etikala? Mais historique, eza histoire. Mais ndenge bato bapensa te ya kolukela papa wana musée. C'est ce que je dis. Mais non, tomoni nde papa Wemba akomaka na Kinshasa très sale, culotte, singlet, na mwa babenga yango likembe na kitetira, babenga yango likembe boye, akóma na Kinshasa. De même, tomoni petit Fally ndenge alobaki no afroda masuwa ya azalaki kolia po alia, fo asenga akende Victoire, boye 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 boye. Lelo petit Fally ake France. Lelo petit Fally a se produire na une grande salle, la plus grande salle ya Europe, à se produire. Alors bamécène, bamusicien ya Congo, bato ya bonne foi ya Congo, pourquoi pas kotia peut-être mayele ya mwana wana? Lelo peut-être papa Wemba ya lobi. Papa Wemba ya te ke no mutu moko ayebi musique, mutu moko boye azalaka déjà te. Papa Wemba ya pauvre, makolo ngulu, afroda na mutuka ebanda oya na makala, eutaka loge, afroda akoma Kinshasa. Lelo akoma papa Wemba. Petit Fally également, c'est justement petite révélation que le personne de bonne volonté, ndenge Fally alakisi. Volonté pona garçon wana, les autres gouvernement bokolakisa mpe exemple mpona petit wana. Rien n'est impossible. Tomona petit wana nadiembeli te, nadiembeli te, nadiembeli te. Pourquoi pas kopesa, parce que oyo aza na métier na kati na ye. Alors Sarah Tola, Fally akoti ya mati podium, bato balobi Fally ayebi koyemba te, Fally ayembi te. Bato bazalaki na posa ya rumba. Faux débat. Fally ayembi rumba te. Faux débat. Fally abwaki koleka baanimateur ne tout. Donc ye mo na récupéré plan. Droit chemin, abwaki koleka ndenge abwaka na disque. Très bien. Ya bien nde ezalaka bongo. Nakomi omituna, Fally au studio to Fally achange nzembo bongo, omonaki moto abakisi performance, abwaka yango na disque nde mosusu abwaki yango pene. Donc nakomomona nde disque mabe abandela. Donc on préféré live. Eh, live wana nasepeli nango. Disque, Fally ozalaki mpe opointe, abwaki, osanti mpe moto aobwa. Non, Fally atravaille, Fally atravaille, atravaille, atravaille makasi, atravaille na badanse, atravaille biloko ebele, eh. Fally a bon danseur, bon chanteur, bon animateur, aza pena na nyonso. Alakisi pena bacapacité ya un musicien. Donc côté koyemba kutu tosala débat te, parce que Fally a chanté, Fally ayembi, Fally abwaki. Et puis de deux, bato omoni motu alingaka te papa Dona. Atosala eloko ya bien. Alobaka mabe. Mpona ezaka mabe. Moni moto alingako te. So lelo, ah, papa Dona azwi na classe, abimi la première, combien? 70%. Asombaka bapoint mpo alingako te, fo aluka eloko eloko moko acritique yo. Donc déjà tout était au point. Fally a chanté, il a dansé, le spectacle était correct, à répondre mpenza na public na ye oyo bazalaki nango besoin. Apesi, malgré ngai nayoki nzembo na ngai, nazalaki nango besoin te. Nzembo nini? Sopeka. Sopeka, ah, ok, bayembaki yango te, ouais. Sopeka. Nakolela likolo ya soza komeo, nalela nzembo wana lokola kufa, mais ayembaki associé. Ayembaki associé, ayembaki liputa. Kidiafuka mpe ayembaki te. Kidiafuka ayembaki te. Donc Fally abandi ozongisa ndeti ayembaki mpe attente, tozela, tozela, o tondimi tokozela, tokotelema wapi. Ayembaki yango mpe. Donc Fally abandisi bato na droit chemin ti aye kosuka na formule 7 et c'est comme ça. Alors moi, je suivi quelques émissions moko ya ndeko na biso, parce que c'est congolais lite ya kanda, alobi concert ya Fally eza mabe, eza mabe. Pourquoi? Parce que ni Wera, ni JB, ni Kofi, ni Ferre moto afélicité aza te. Soki bato wana ata moko afélicitaki ye, nde ninga ezala bien. Comme bato wana tout bafélicité ye, concert eza mabe. Et puis asambusi biso, apolisi biso na France. Ah, lite ya kanda aza warrior révolté. Soki concert ya Fally eza mabe, concert ya Ferre elekai neni? Boni basango ya concert ya Ferre kasi? Te, ye kuta abeti lisolo nango te. Voilà. Abeti ka lisolo ya concert ya mabe ya Fally. Ntango nalobaka ke Ferre aa na fan te, ata moko Ferre aa na fan te. Ferre aza kaka na bawarrior révolté. Donc moto aa na bafan, il faut bafan na ye baparlaka sur ye. Sur lui, ouais. Nga en aucun jour nde Fally aza obeta concert na oti kodiffuse concert ya Fally na tie ya Ferre na osala yango. Tata nzala malamu nakufa nzala. Mais ti ozomona neti ndombolino olia diffuse Ferre mpo alingaka Fally te, mais aodiffuse ka Fally mpo aliala nzala te, ayebi kaka moto aFerre te. Ebandeli ti suka ya concert, ndombolino adiffuse ça na page na ye. Est ce que ozo comprendre? Donc Ferre aa na bafan te, Ferre aa na bafan te, Ferre aa na bawarrior révolté baza epa na ye. Tala ebele muna moto afinga aFally na haine neti lite ya kanda. Ntango olobake ya Fally eza mabe, lobela biso ya Ferre eza bien na niveau nini? Ya Fally esimbi te, ya Ferre eza bien na niveau nini? Ntango JB abetaka Zénith, ntango JB abetaka Olympia, ntango JB abetaka Bercy, quels sont les musiciens oyo bafélicitaka ye? Très bien. Est ce que Fally ana besoin kofélicité ya JB, ya Wera? Ana yango besoin te mpo abeta concert na ye. Preuve ane kutali na bato ya makasi loka baDadju na baaya na Kamura bazali wana, mamaskaki biso. Mais ndeni sikoyo Fally alobaki te ke bato wana bakozala? Te, aloba mpo boloba ne asali tintani, aluki baappui ya bato ya Dadju. Omoni te ka surprise, tomoni Dadju alakisi bato ke bafan oyo bayeba ya nga. Fally akabola gloire na ye te, alakisi bato ke baya nga. Bayeli nga nanu premièrement. Nabeti arena ya Tintani te, biso tu nga no tosala débat ya. Moto akobengisa, tolobanga na o Kofi, o Héritier, o boye. Nani, bapapa, o papa. Jano Bombenga. Jano Bombenga ye. Toloba susu. Tala ba calcul. Awilo Longomba. Awilo Longomba. Nani su tolobaka? Tobaka mpe peut-être Héritier. Wera, JB, Kofi, nani susu, Nyoka Longo, bato tu wana baa bagrand na biso ya musique, mais bango baa na mo ya certification te. Mpo na artiste moko na mboka baa na mo wana ya certification te. Moto akocertifie musicien ya Fally, po Fally nde aza wana. So azwi papa Diego lelo, bakoti studio, esili, abimi na vie. Pafuki. Esili, esili. Ana besoin ya moto ape asoutenir ye te. Ka Fally, soki azwi papa Diego, aproduire ye, asali na ye ata featuring moko, esili, carrière mobimba ngo wana ebongi, esili. Bamusicien na biso bana na problème ya visibilité. Wera na problème ya visibilité, JB na problème, bango tu bana baproblème ya visibilité internationale. Siko Fally abeta concert international, azala na besoin nini? Appui na bango te. Youssou N'Dour soki akumisi de ya Fally, ta bon. Mais ce tala. Est ce oyebi ke na famille okozala général na famille, oyebi ke bandeko no baobango te? Ouais. Respect na oyo ezala te. Mais ke na titre na oyo, ta mosusu na Côte d'Ivoire, ah, général armé congolais, ozala na respect, c'est normal. Mais ce que lelo ndeti na Afrique, ntango batanga bagrand ya Afrique, batala ba Youssou N'Dour, parce que bazwaka nanu Kofi Olomide, bacompare na ba Youssou N'Dour, ke Youssou N'Dour aza na baekole, Youssou N'Dour asala bo na Sénégal, Youssou N'Dour bole. Mais tala sikoyo lelo, Youssou N'Dour a placé bamo mpona Fally. Si on compare Kofi avec Youssou N'Dour. Ouais. On compare pas Kofi avec Youssou N'Dour, si, parce que si, nanga na yo so Kofi abia postulé comme ministre, toboya. Youssou N'Dour a été ministre dans son pays. Te, Kofi pakoleka. Te, oh, s'il te plaît, yo compare, tobi to compare, omona ke na comparaison ekomi incompatible. Basuki kaka na musique, mais so toke na Youssou N'Dour vie, quand on parle de Youssou N'Dour, totanga biographie ya Youssou N'Dour na Kofi, ezobalana te. Babalani na musique, mais so totangi biographie ya Kofi, biographie ya Youssou N'Dour, ebalana te. Ebalana te. Ebalana te. Ebalana te, parce que Kofi est resté dans la musique, Youssou N'Dour abimaki. Kofi lelo awa, ata tobi tolongola Kofi, nani, Youssou N'Dour abimaki, so tozwi lelo Kofi, batya ye ministre songolo pakala, biso tu toboya. Soki lelo Kofi baannuler concert na ye, ezali mpona oyebi identité elata ya Kofi ya viol na nsima, séquestré, tout ça là. Donc ba déjà nde te likambo moko bakokosela 10 fois te. So ekomi 10 fois, ekomi vrai. Lelo bokangi nga, Sara ayibaki, Sara ayibaki, ofuta bambongo, ozodefendre yango. Sara ayibaki, ofuti baavocat badefendre, ekomi 10. Yaya, ekomi identité elati yo, yango wana araté concert, kobeta concert kuna. Donc Kofi na Youssou N'Dour baboye, en tout cas baboye mpenza. Baza bato tokotya bango na classe moko te, mpo Youssou N'Dour atravaille na mboka na bango, mpo ayaki na casier judiciaire ya kitoko. Na Congo a nanu, so tolongoli makambo ya baviol, Kofi bakangisi ye combien de fois? Combien de fois? Combien de fois bakangisi? Mais est-ce que vous oubliez que non, Kofi Olomide, c'est un ambassadeur, aza kotenir passeport diplomatique ya République démocratique du Congo? Non, pas de bouche à bouche, on a vu le passeport diplomatique. Est-ce que oyebi ke na mboka wana bato bana qui vaut mieux qu'un ministre. Est-ce que oyebi ke na mboka to wana bato bana ba passeport diplomatique oyo oyebi te, atikala mpe kozala ambassadeur te, atikala mpe eloko te, eloko te maa nango. Donc okozwa mpe passeport diplomatique, mais epesi yo pouvoir te. Ezalaka oza no na passeport diplomatique, ambassadeur, oui. Mais oyebi ke passeport diplomatique baméritaka yango, il faut mériter. Yo moko mitunaki te ke bapesaka Kofi passeport diplomatique etant qu'ambassadeur ya musique sur base de quoi? Parce que so tobi tokɔta wana, tokóma même kocritiquer moto apesaki ye poste wana. Alors pour ne pas critiquer, naoyebisa oyo bakosaleka, ezalaka bapesi yo grade de bouche à bouche, esalaka nango, mais tokɔta nango mpena na bapapier ke Kofi améritaki. Non, mais aujourd'hui na Afrique, tant tomona Youssou N'Dour, tant tomona Youssou N'Dour, tomona bakofi. Ouais, tomona bango sur le plan. Parce que Kofi mpe aza na baexploit mosusu asala mpe aleki Youssou N'Dour. Kofi aza na baexploit mosusu asala koleka Youssou N'Dour, oza na raison, mais Youssou N'Dour na Kofi, no much tocompare bango te, baza ba incomparable. Youssou N'Dour a des écoles na mboka na ye oyo Kofi asali biso ata école moko te. Toyebi kaka banda osala babar, babar wana na 5 sur 5, so ekufi mama. Te, moto aza na vision na ye ya kosala makambo, aza na vision na ye. Yango naoyebisa yo, Youssou N'Dour a travaillé na mboka na ye. Youssou N'Dour akoleka na télévision te aparler sur baprostate, azala na respect. Toza na video ya Youssou N'Dour te aofina lisoko ya danseuse. Bo excuse nga na terme, esengi naloba yango mpenza na vulgaire, asimbi afini te. Toza na place moko te. Sarah, wana eza musique, ça fait partie de la musique, ya baambiance ya musique. Ezalaki en pleine répétition, oui, en pleine répétition. Beta alingaka beta ye awa, ekiti awa, ezalaki en pleine répétition. Yango nini? En pleine, eza ambiance en pleine répétition. Bien, ambiance musicale yango wana, c'est aide yo kasi te. Peut-être alinga abeta ye na partie mosusu, eye na partie mosusu. Yango nalobi, toniata. Après, c'est non, moi je naomona yango crime te. Yoka, toniata yango ambiance musicale kasi. On peut le dire, oui. Ok, wana yaki ambiance musicale. Bon. Ambiance de la répétition. Yoka, sikoyo Youssou N'Dour, badanseuse na ye basali baémission, nga nabimaka na ye na position tel, nga kuta asalaka nga boye, ya tant de témoignage. So tolongwe wana, toye na casier judiciaire ya Kofi. Omona ke ye na Youssou N'Dour, en tout cas, comparaison eza te. So toke na accoutrement, oyebi honneur oyo Youssou N'Dour Fally apesaki ye, oyebi so oyaki Kofi, nayebi so Kofi nda nga alata na expliquer yo. Kofi anga atika ya biso. Parce que aza star, aza star. Yoka kasi te. Ekoma star na certain âge, il faut alata peau ya star lokola responsable. Très bien. Soki ozwi Fally, nazongi soki afali, so ozongi na Fally na nsima, omonaka Fally ayaki na biloko ya matoi nyonso mibale ya tobola. Fally ayaki na suki bakanga tioko ebele, mbebo mwindu. Fally ayaki na bafes kaleso fe emonana nde olati fashion na bien. Voilà, ouais. Fally ya lelo. Na droit chemin. Eh, siko Fally ya lelo apréféré alata nzambala, alata biloko nde etika nzoto. Ya minene minene. Aza na elo ya litoi te, coiffe normal oyo ke bakobenge siko akota na bureau ya ministre, afungola suki te, aosala eloko te, atie veste, akei. Tandis que so toke pa vie na biso Quadra, yaya, pitié, la suite boyebi. Vie na biso aa na style na ye, mo atiaka babord mo awa, eza mabe te. Mais tala vie na biso, akangaka foto ti tolo polele. Na age oyo akomi nango, papa Nyoka Longo osala yango te. Na age oyo akomi nango, papa Wemba. Mais Kofi, c'est une star, il faut comprendre, il faut koyeba kodifférencier makambo, c'est une star. Star ya 67 ans. Oui. Il faut akoma star responsable, a star jeune te. Gaz Mawete akotika mabele libanda, Innoss'B akotika mabele libanda, bato wana tu, même Rebo, omoni teni Rebo aosalela lelo musique, dans quelques années awa aolata te. Aotango su te, hein? Zwaka mama na biso Barbara Kanam oyo akomi lelo mokonzi, la diva, ndeni asala baclip na bamaputa. Ouais, pour se respecter. Ozo comprendre? Mais na omona na temps moko boye, so ozongi mpe na pasa Barbara, Barbara natala clip ne moko ya Jarabi, à moitié ni mpe. Ah oui, hein, so ma ezokitela ye boye, donc mystique. So tali eloko alata likolo na tola. Ozo comprendre? Mais lelo sikoyo ekomele pasi, est ce que ozo comprendre? Aose rattraper âge na ye. Sikoyo baéloge oyo bapesi Youssou N'Dour, soki ezalaki Kofi, anga ya na olukela oyo teni, ngai nayebi deya bateni ya vie, anga alata ya biso no singlet ya madodo madodo, mabele libanda, anyati bachaînettes ya sikoyo. 50 Cent akosa ti nani oyo, Davido akosa Muscapin. Oyebi ke Ça coûte cher, hein? Zela nano. Ça coûte cher. Acalme. Ah. Oyebi ke tosala erreur moko ya kobenga yango, ezalaka muscarpin te, mais deya tomesana biso bacongolais, eza escarpin. Escarpin, hein? Eh. Ok. Bien, muscarpin mpe godoma mpena talon vie siko aniati tunanga nani, pantalon epanzana sikoyo boye. Wana olakisa bino kikofi. Minde mwinda. Ozo comprendre? Donc, mais tala Youssou N'Dour. Agbada. Et puis keba, eh, obosani, nabosani eloko moko. Mais perruque. Perruque. Viens là, Boga. Voilà, ça va, toi avancer. Avançons, avançons. Toi avancer, toi avancer, avançons. Eza biloko oyo Youssou N'Dour osa. Papa, makambo na oyebi so eza makambo ya solo. Makambo oyo Kofi aosala, eza na bato ebele baosala yango. Nyoka Longo wana libandi akokata kovo. Jour anniversaire na ye, nazalaki na ye pa papa Jean Maye Kasamba, akata kovo. Bapapa combien baa na mabandi bakotya perruque, ezali baolata yango. Est ce que oyebi ke jour ya concert Kofi, perruque ekweya 4 fois? Ah. Cindy amona mpasi, nazoyebisa yo dona. Ekweyaka mpe soki alinga tya boye to ndenge. Bavandaki, nazo expliquer yo ndenge esalamaki. Vie bavandaki, Kofi, Cindy, Sandra Kazadi na bavie mosusu bao baye whisky, baolanda na concert ya Fally, bazotala. Ah, vie abetimisa vraiment merde. Vie abengi Bokechu, landa bien makambo na oyebi so eza makambo basolo. Vie abengi Bokechu, vraiment bosata quelque chose, vraiment petit wana mati podium, vraiment Bokechu ayebisi ye Kofira. Oh, nazonga nazo expliquer ta na kotika dona bato baa na besoin explication. Bokechu na Kofi baso na telefone. Yoka te. Mpo na événement moko. Yoka, Kofira, Kofira, nga nakoboma vie na nga te likolo na yo. Opesaki nga mbongo, mbongo ekosila nga lelo. Soki bakangi nga nake na Kisasa, nafingaka Chilolo mbala moko prison. Abangi afingaka Chilolo. Abi mbala moko prison Makala ekoyamba ngai. Moyen eza te, toza na eloko mosusu ya kosala te, toluka plan B. Via kati merde bien, whisky, whisky modèle emelama jour wana. Bapesi vie whisky, bataka boye, perruque elembi ekwei. Première fois. Na miso ya bato. Cindy, oh, nazo Cindy anyokwamaki, eh? Vie azalaki arrogant. Vraiment perruque yango ekwei su ndeni, vraiment kola yango batya yango nde. Cindy ayebisi ezela, papa zela. Cindy akei, yoka nanu nazosisa te. Cindy atie pa atie colle, atie colle, atie colle. Bazelaka mpe colle ekauka mpo avant. Ekanga bien. Colle mpe ekauki te. Loka vie azalaki na kanda, Cindy alatisi ye bien, alatisi ye. Vie atalaka Youssou N'Dour abimi, vie aotoka, omoni malila poto. Kofi aotoka motoki ya mobesu malgré amela whisky, perruque ekwe, perruque ekweya vie 4 fois. Ntango aotala concert, nga na comprendre nga bia vie azalaki émotionné. Vie aye obenga su deuxième fois Bokecu, Bokecu akateli vie téléphone. Aïe, désespoir. Aboyi wana mpenza vie so balatisi ye perruque ekwei ntina suka. Vie alala na kitambala. Oh, na kitambala. Perruque esimba te, bazongisa, bazongisa, esimba te, bacolle obebisa badraps. Cindy akanga vie kitambala moko ya Gucci boye. Merci alors. Et puis tala. Te, pardon, totikala wana te, pardon, toavance, totikala wana te, pardon, pardon, totikala wana te, tosisa dia émission. Na yo makambo oyo via osala, Youssou N'Dour osalaka yango te, baza ndenge moko te. Gloire oyo bapesaki Youssou N'Dour, soki Youssou N'Dour azalaki papa oyo ase respectaka te, en tout cas alinga alata n'importe quoi na n'importe comment. Yo mona ye montre ya Youssou N'Dour, ata chaînette nomoni yango, alati costume lokola moto aoke bureau. Et puis ne ebineli, il faut ezala ya baresponsable, parce que oboti bana, bana baza na babelle famille, oza na bakoko, il faut batela banyonyon. Est ce que oyebake mabele eza parmi bapartie intime? Oui, mabele ata ya mwasi ata ya mobali. So ngai na olakisa bato mabele na nga te, ye Kofi azolakisa biso mpo ani. À l'époque, bamusicien oyo batikalaka tolo polele, babengaka bango baartiste voyou. Est ce que mpo ozala star, faut tikaka ndenge namonaka Diamond akoma otika nzoto libanda et tout? Non. Batattoo ebele ebele. Ozo comprendre, c'est pas important. Fally mpa na batattoo na nzoto ne mobimba wana otika. Yo so omona forme motu ya libela ya Fally, mais ngai nayebi forme motu ya libela ya Kofi. Boyo mpo otala ye kuna ndeni. Mama si, pardon, hein, na ndenge mabe te, hein. Yo otalaki sikoyo kaka motu wana ndenge te? Nini? Omoni, naturellement biso nde Nzambe asalela biso, totalaka biloko ya mabe. Donc otala deya place ya mabe oyo yo kotala te. Ako vie bana sexy. En tout cas vie, pardon, na ndenge ya mabe te, namona mais inconsciemment. Sarah Tola, mesdames et messieurs, ça va finir avec Sarah Tola. Nazalaka na volonté otala te. Vie mpena, pardon, limbisaka ndenge nalobi natala poso na bino, azoka kaka na baclip na komona photo alata monkoto ya noir ya pembe. Mabele ya vie eza wana. Ah oui, emonanaka. Sikoyo oyebisanga namona to namona te. Alors nous allons clôturer notre émission. Omona ke papa wana Youssou N'Dour aza na barespect ya kozala grand légende ya Afrique oyo déjà atie Fally poids, aye koconfirme ke Fally Ipupa. Likolo. Donc ba vieux toboya ba effort te ya ba vieux Koffi, JB, Wera, mais eya na importance te na carrière ya Fally. Merci beaucoup. Eh, ba félicitations na bango wana. Ça pèse pas parce que ematisaka mutu te na vie. Omoni lelo napesi yo exemple kutu ya featuring, so nayebi so kaka soko Fally na page na ya poste kaka papa Diego, félicitations Diego Milito, Diego azwi bacontrat, vie carrière ebongi. Sikoyo oyebisanga Wera poste yo air oyo bakeno wana. Merci, merci. Alors, mesdames et messieurs, nous allons avancer, nous allons terminer pour finir avec l'événement de Fally Ipupa. Basalela affaire bavideo, tala émission ese esili e basalelaka faire video ya stade awa te, sort nango stade wana ezwi nini? Balégende. Moi, te baebele, moi te baebele. Te, sort nango ya stade wana, babeti bastade elanda na bango tu, bazweli yango trophée te. Mpo wani ye te ya kanda kolobaki Fally concert esimbi te mpo JB, Wera na Koffi bafélicité ye te. Ye JB, Wera, Koffi basi babeta Arena, bayebi valeur ya salle wana mpo bafélicité. Saratola, Saratola, ezaki juste comme parenthèse na fungolaki. Alors, nous allons finir avec cet événement. Ça fait vraiment pitié. Ça fait avec de larmes aux yeux que je vais poser cette question. Enfin, l'artiste Mais est-ce que Saratola, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Perika Suke. J'ai déjà changé de chapitre. Via Monica Alia na Didi. Na changé chapitre. Perika ekwei na sauce. Non, il faut changer chapitre te. Nga nazo expliquer baka oyo ekweyisi baperike. Perike asuka. Via otala pena boye perike elongwa wa na sauce. Yango vi alali na kitambala, moyen batia sukole bazongisa eza te. Vi atali mpena alia. Eh, vraiment, vraiment, oh, vraiment Didi, vraiment Didi quoi, nayebi te. Sandra, vraiment, oh Didi, oh Didi, vraiment oyo naomona vraiment ya Didi, zongisa nanu vraiment Didi, eh. Ah Didi, Didi, ah. Écoute pas. Yeta acheka pe perike ekwei na sauce, perike ekwei na sauce, émission esili, perike ekwei na sauce. Vi alali na bandana ya Gucci, émission esili, bandana Sindi awa elingaka yelala yango sa soutien, émission baliki kataka. Sarah, Sarah. Ngam na conduire émission. Ah, émission ezala nu eh, tozali papa. Ngam na conduire. Te, tozali, émission ezala nu, tozali, nazali. Ah, oh. Obi, Obi, Obi. Nakata, l'émission finie. Hein. Sarah, l'émission finie. Sauce mpenza kwa nayebisi yo vie, moyeba talaka ekwei na sauce, moyeba récupéré periki batraite eza te. Sindi abaye na kobaya, comprendre que vie aza su ye te. Vie akomi ka eh, vraiment, oh Didi quoi, oh vraiment Didi, ah Didi. Donc vraiment wana vraiment Didi, eh. Nzoka vie aoloba Didi te, aoloba pa lia. Mesdames et messieurs, nous allons nous retrouver. Nous allons nous retrouver à la deuxième émission. Comprenez ah, que. Didi, écoutez papa, Didi. Comprenez que c'est l'ambiance de cette émission et c'est comme ça que nous aimons à un moment tacler notre vie, notre quadracouraman, c'est comme ça. Alors, quand moi, tolela vie na biso mabe, ya linga boye sika, babeto na bito, na bito babeto balingi bolanga. Nakosa te, nakosa te, vie penza tension eza na mwa problème, azozonga. Solo, hein? Vie aza bien te. Vie na biso tolingaka ye fo. Est-ce que obike vie apesi rendez-vous na 2025? Mpona wapi? Nano atangi nkombo te, abi kozala les plus grands événements depuis mokili ezala mokili. Eh, biso sikoyo tolingaka bakolakalaka te. Ye alaki to te, tunanga nini, omoni moto alaka o libala to. Ah Sara, na kobala na décembre eleki, Sara na kobala na janvier, en tout cas naza nango sous besoin te. So okomi kaka poete, Sara, libala esalama. Yebisaka sozida mbongo ya kaka. Déjà apesi no date te, eza donc eya na forme kutu te, mais balobi ka te, pardon, tolingi biloko wana te. Vie toboyi oyaka na Arena ngulungulu awa, obeti yango te, ekomeli oyo baproblème. Attention, kokotisa biso na bikotisa-kotisa te, garde silence. Soki omona ekomi prête, obimisi nga na osala promotion ofele mpo na lela fort. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de l'émission. Oyo wana loke edindi na sauce, Sindi kosala yango te, via obima makwanza otiki nga nazokomande mosusu. Tokomi na suka émission. Sara, émission esili nango. Oui, émission esili. Esili. Eh, esili. Au revoir, bosabone, esili, esili, merci, ah. Bana mo amba e ekomi ntango to mpona molobeli na biso.